Toujours à l'œuvre. Nzambe azali kaka kosala. Ye alobaki liloba oyo ya liboso mpe akoloba oyo ya suka. Nyonso ekoleka lokola ye alingi. Ndeko na ngai, yo vanda kimia. Ezali malamu mingi ntango tozali kokɔta na kimia na Nzambe, kimia oyo ezali kati na kondima, mpe azali kotambusa nyonso na ndenge ya bolamu, mpe ye azali kopambola mpe azali komema na suka oyo ye moko abandaki. Tolingi lelo oyo, tolingi ete tovanda na ndenge moko ya malamu, tozala ma kimia liboso na Nzambe. Nous pouvions faire quelque chose que Dieu a déjà fait. Biso tokoki kosala eloko moko te oyo Nzambe asi asali. Ebongi ete tokoka kozala na makoki ya kozwa oyo nyonso tu ye abongiseli biso. Sous l'effet d'hier soir et de ce matin. Biso nyonso tozali kati na esengo oyo ezalaki lobi, mpona ete Nzambe asololaki na biso na ndenge moko ya kimia, me koleka na ndenge moko ya polele koleka. Ntango biso tozali kokanisa ete bato baza komimona ete batondi mayele, bayebi minoko ebele, bango balimboli Biblia mpe bango basali makambo ebele, bango bamekaki koluka bakoka koyeba Biblia yango, kasi bango basosolaki te na makambo ebele elekai na ntango na bango, mpona ete ezalaki ete ntango nano ekomaki te na ntango wana. Ata likambo ezali ndenge nini, soki likambo ntango na yango ekoki, ewuti epai na Nzambe wana, Nzambe azali kofungola na baoyo ya ye, mpe baoyo nyonso bazali koyamba yango, bango bazali kotambola, bazali kotambola na nguya na Nzambe, mpe bango bazali kobika oyo Nzambe alobaki, mpe yango ezali kokóma solo. Oyo esimbami te, etutami te na oyo ezalaki liteya oyo eleki, mpe likanisi wana ezalaki ya sika mpo na ngai, ezalaki ete bana ya Israele, bango bakomaki na Egypte, bango bazalaki na mitema na bango ezalaki konyokwama, mpona ete bango bayebaki ete batekaki Joseph mpe bayaki na esika vraiment ya kovanda te. Wana babandaki kobanga, mpe na kolela na bango, bango bagangaki epai na Nzambe, mpe Nzambe ayokaki kolela na bango. Ezali lokola biso moko, mbala boni tozali kokweya na kobanga na mitema na biso, wana biso moko tosali mabunga, wana tokobelela Nzambe, mpe Nzambe azali kozongisela biso eyano na ntina ya nkombo na ye. Awa motuna moko batiki awa na ndenge moko bakomeli ngai, balobi ete oyo mosakoli Eliya akotinda masusu na Israele mpe akozonga na Yerusaleme. Wana motuna oyo ezali vraiment, ezali pete. Biso soki totangi na mokanda ya Zakari, kuna tozali komona elaka mpo na lingomba wana, balakisi yango lokola baminda oyo na chapitre 4, mpe tomoni lisusu pembeni ya minda oyo ezalaki lisusu na banzete mibale ya olivia, mpe baolivier wana nzoka ezali nde basakoli. Yango eteya misusu na Apocalypse 11. Soki otali na Zakari chapitre 4, tokobandi na verset 8 kuna ntina suka. Ngai nazali kotanga sasaipi oyo ezali verset 11, Zakari 4 na verset 11. Ngai nazwi liloba mpe nayebisi ye oyo baminda mibale oyo elakisi nini. Wana na loboko mobali ezalaki mpe na mwinda, mpe na loboko ya mwasi. Mpe na suka, na verset 14, elobi boye, wana balobi ete ezali oyo bapakola mibale bazali kotelema liboso ya Nkolo. Wana soki otali na lisakoli, okomona ete oyo ezali mafuta, yango ezali kolakisa Molimo Santo. Soki ete ba oyo baseka ya Matthieu 25 bazala na mboka nini to na mokili mobimba, na tikolo ya biso wapi, so bango bazangi mafuta oyo baseka oyo wana, elakisi ete. Bango bazalaki na yango mingi te, oyo ezali Molimo na Nzambe kati na bango. Ebongi na biso totangaka toujours makomi oyo na Biblia na bokebi, koyeba ete oyo bato mibale oyo bapakolami mibale oyo balobi ete oyo ezali basakoli oyo mibale bazali pembeni na baminda, oyo beza koloba na biso ete komona ete oyo ezali minda oyo ezolakisa biso na banzete oyo ya olive ya mibale pembeni. Soki ba oyo ezali kolakisa biso suka ya chandelier to ya minda oyo, okomona ete banzete mibale ya olive oyo ezali kuna na suka ya baminda oyo. Yango elakisa ete bango bazali kosala te na ntango na église, kasi na suka wana kotala ete lingomba momesi ekoti mpe ekoniotola misalami, mpe wana kaka mosala oyo ya basakoli mibale ebandi. Mpe Nkolo alakisaki yango na balilingi oyo na se, na ntina ete biso tokoka kososola mpe tokoka kotia yango na esika na yango na epai Biblia esengi biso. Na Apocalypse chapitre 11, lokola déjà elobami yango, toyebi biso malamu, oyo banzengebele mibale oyo bakomonisama mpe bakoteya pendant kotalaka bambula 3 ans et demi kuna na Israel. Mpe motu nyonso azali kotanga makomi oyo na Apocalypse chapitre 11 akomona ete nyonso ezali koleka ekoki kotika biso te tokanisa ndenge nini mosala ya Eliya na Moïse esalamaki. Ezali kaka basakoli oyo mibale oyo, Moïse na Eliya, bango bamimonisamaki kuna na ngomba na mbongwana. Bango basololaki na Yesu mpe balobaki na ye, basololaki na Yesu mpona oyo ezali kokende na ye kuna ye abongaki asala kuna na Jérusalem, to misala na ye oyo alingaki kosala na Yerusalem. Nyonso tozali kolanda na ndenge moko ya malamu. Mpe ntango mosusu Bayuda oyo bazali kozela makambo wana. Wana ezali mpona ba Juifs. Na kotanga lisusu oyo ezali mosala na Nkolo liboso ngai nakoka kolimbola mateya toko ezali kolanda biso lokola lingomba, elakisa ete Nzambe ye moko azali komema mosala na ye, mokumba na ye kati na lingomba na ye. Mpe biso lokola batambe na ye, ebongi na biso tokoba mosala oyo. Kotalaka na Matthieu chapitre 9 na verset 38, ekomami ete Yesu azalaki kotambola na bamboka na mboka, mpe wana ye azalaki koteya kati na basinagoge, wana azalaki koteya sango malamu ya bokonzi na Nzambe, mpe azalaki kobikisa bamaladi nyonso mpe bukabuka nyonso. Oyo nyonso azali kotanga liboso akomona ete Nkolo ye atiaki oyo ezali kondima lokola moboko ya makambo nyonso. Ekomami na verset 29 ete: "Bino bozali kondima ete ngai nakoki kosala yango?" Iyo, bango balobaki. Wana bango bazongiselaki eyano, mpe wana ayebisi bango, asimbaki bango miso na bango mpe alobaki ete: "Tika yango ekokisama kokoka na kondima na bino." Mpe kotalaka na kotangi oyo, tomoni ndenge ezali na ndenge ebele ya kobondela mpona bamaladi. Na verset 33 na Matthieu 9, balobi na biso ete milimo mabe ezalaki kokima na bato bazalaki koloba te. Na esika wana liboso elobamaki ete moto moko atondamaki na milimo mabe, bamemelaki ye. Eza na lolenge ya bamaladi ezali mingi, mais liboso ya kobondela, eloko ya koyeba maladi yango ezali ndenge nini, mpona toyokoka kobondela na lolenge ekoki. Mpe wana liloba na Nzambe ezali kolimbola biso yango ete bongi ete yango etatolama. Ekomami ete kotalaka Matai chapitre 8 na verset 16 na verset 17, Matthieu 8, 16 na 17. Wana ezalaki na pokwa, bamemelaki Yesu oyo bato batondaki na bamilimu mabe mingi. Ye abenganaki milimo na nzela ya liloba na ye, mpe ye abikisaki bato oyo nyonso baki na mokono. Ezali ndenge wana. Koyeba ete kopakolama oyo na mafuta ekosalama kaka soki mutu ye kati na ye azali na milimo mabe te, soki Satan avandi kati na ye te. Wana kaka ntango bandimi bakwei na maladi na nzoto, wana okoki kobondela mpe bopakoli ye mafuta mpe na kondima Nzambe ya kotelemisa ye. Kasi soki ezali oyo etali bamaladi oyo ezali kosala ete bomoi ezali kati na yango lokola cancer, yango ezali na bokeseni. Yeba ete oyo babengi cancer ezali na bomoi kati na yango, ezali koyaka monene, ekolaka, mpe nsima bomoi oyo ekosuka na kobebisa bomoi oyo ya moto. Ntango bomoi moko ezali katikati na mbeba moko, yeba ete wana ekomi molimo mabe, mpe molimo wana efungaki babengana yango. Mpe ntango bakobengana yango, oyeba ete moto wana abiki. Soki bokono na nzoto ezali na bomoi te, c'est-à-dire yango ezali kopanzana te, yeba ete kobondela na kondima mpe kotia maboko, yeba ete Nzambe akoki kokokisa liloba na ye. Ezali na motuya komona ete ndenge nini Nzambe abongisi nyonso katikati na makomi na ye. Ekomami te ete ye azalaki kobikisa, me balobi ete ye azalaki kobengana milimo mabe na nzela ya liloba na ye. Yeba ete oyo liloba oyo ya bokonzi yango ezali kosenga ete milimo mabe ekimia, mpe yango bango bazali kotosa ye, mpo na ete epai Nzambe azali koloba, nyonso ebongi ete ekita na matambe na ye mpe kotosa, ata azali nani to ezali eloko nini. Nakotanga lisusu litangi moko ya malamu na mokanda na Petelo, mpe lobi na pokwa biso tozongelaki yango na 1 Petelo ya liboso chapitre 1 wana na verset 22. 1 Pierre chapitre 2 na verset 22. 1 Pierre 2 22. Ye oyo asalaki mitalisomo moko te, mpe na monoko na ye oyo lokuta ezalaki te, ye oyo bazalaki kofinga ye, ye azalaki kozongisa kofinga wana te, banyokolaki ye mpe azalaki komenase bango te, kasi azalaki kaka komizongisa na maboko na oyo oyo azali kosambela na sembo, kosambisa na sembo. Verset 24. Ye oyo amemaki masumu na biso na nzoto ne kuna na ekulusu, na ntina ete ye akufa kati na lisumu, na ntina ete biso tokoka kobika, na ntina oyo ezali bosembo. Ye na nzela ya mapipi na ye, bino biso tobikisami. Ezali malamu komona ndenge nini Petelo na kondima na kala na ndima na sika azali kozongisa mokanda na Esaïe chapitre 53 mpe azali kobeta yango danga na lolenge oyo tokoka kondima ete na mitema na biso nyonso ete nyonso to ekokisamaki kuna na Golgota, oyo ezali lobiko ya elimo mpe kokangolama ya molimo mpe kobikisama ya nzoto na biso, nyonso to ekokisamaki kuna na Golgota. Esengo na moto oyo akoki kozwa oyo ezali lisiko nyonso na nzela ya kondima mpe akoka kobika yango, akoka kobika ete Nzambe azali kokokisa liloba na ye. Amen. Biso awa bato tokoli mwa moke, mpe biso ata toza na maloba na biso mwa moke, yango etali makambo te. Yeba ete ezali kaka nzela oyo bato nyonso basengi baleka, mpo ete ezali ke moto akobika, akokufa kaka mbala moko nsima lisambisami. Yango liloba elobi yango. Moto akokola lokola mwa fololo, mopepe ye etie epepi ye mpe ye abungi. Na Esaïe 40, Biblia elobi ete nsoni nyonso ezali mopepe lokola oyo ezali mwa bafololo. Nkembo na ye soki eleki mpe nzete wana nyonso ekauki. Me Nkolo alobaki na biso na nzoto oyo. Tokozala na mbongo na eloko moko malamu te, mais na bomoi na seko. Toyebi ete oyo Nkolo akozonga, mpe baoyo nyonso bazali kati na Kristo na lisiko ya liboso, bango bakosekwa, mpe baoyo nyonso bakozala na bomoi, Biblia elobi ete bango bakobongwana, mpe elongo biso tokomata na kokutana na Nkolo kuna na mapata. Tozala na ye elongo mpo na libela na libela. Ata eleki ndenge nini, tokoka kopesa liloba na oyo ezali kondima, tosangisa oyo ezali kondima liloba na kondima, mpe tobondela Nzambe akoka kokolisa yango kati na biso, mpo tokosala mokano na ye. Walobi natutamaki mingi ntango moto na Nzambe alobi ete baoyo nyonso bazali na kitu ya bakoka mpe baoyo bazali na cancer, bozela ngai na kobondela mpo na bino. Ngai mpe nazalaki oyo azalaki litatoli ya makambo wana nzengeneke, mpo namonaki bato oyo bazalaki na bakoka batelemaki, mpe baoyo bazalaki na bakanser, bazolo na bango eliama, bango babikisaki na pwasa. Nzambe azali malamu. Ebongi na biso tokoka kosala lisusu bokeseni te oyo maladi ya monene na maladi ya moke. Tokoki koyeba ete oyo nani yango moto azali na mokumba ya oyo maladi ya makasi to ya moke, ezali kaka Nzambe moko. Biso mpe tokoki kosukisa Nzambe te na makanisi na biso. Ndeko Ruth alobaki yango kala mingi te, mpe biso ozali kondima mpo ete likomi elobi yango. Nzambe akabolaki o mai oyo monene, mpe asalaki kote oyo mur mosusu, kote oyo mur mosusu etelemaki, mai etelemaki, mpe bato na ye balekaki na kati. Ezali lokola tozali komona vraiment na babatima na biso na loboko mwasi to mobali, tokomona bamur ezalaki kobendengwana na bana na Israel. Bango balekaki na oyo ezali terrain moko oyo ezalaki ata na mai moke te kati na mai oyo monene. Yoko mituna te yango elekaki ndenge nini, ezali makambo na biso te, wana etali makambo na Nzambe moto akokisaki yango. Ezali mpe lolenge moko na makambo mosusu etikali. Nabanzi ete biso nyonso tolendisamaki na kondima. O mateya oyo yango ezali kolendisa biso mpe ezali kopesa biso makasi ya sika koleka ete ezali kaka maloba ya pamba to etatolami, kasi Nzambe akoki atelemi nsima ya maloba wana, mpe makambo minene Nzambe akokokisa yango na ndenge moko ya monene na ye. Nzambe monene oyo akoki nyonso, mpe alobaki ete eloko nini oyo ekoki koleka ngai, kokamwisa ngai? Mpe alobaki ete nalobaki na maladi moko ete nyonso ezali kokokisama na oyo andimi. Biso tokondimela Nzambe kotalelaka makomi, mpe ye akosala makambo nyonso malamu. So biso tondimi ete ye akoki kosekisa bakufi nyonso, ataki eloko moko etikali te. Eloko nini etikalaki susu na bakufa oyo baliaki bango, na banyama oyo batumbaki bango, oyo batumbaki bango na moto? Nzambe ye moko ayebi. Ye akoki kozongisa oyo nyonso ezali biloko na nzoto, mais biso toyebi ete biso kozala yango so na bosenga te, po Bible elobi ete ye akeli biloko nyonso ya sika. Bible elobi soki ngai nakosala eloko nyonso ya sika, mpe koyeba ete na nzoto nyonso nzoto moko ya sika ekobima. Bokotuna Nzambe azwi kozwa yango wapi? Nzambe alobaka kaka mpe makambo na ye ekokisami. Kaka ye soki apesi kaka signal na ye wana, oyebi ete tombo nyonso ekofungwama mpe liseko ekozala. Nzambe moko oyo alobaki mpe mokili ebimisamaki, alobaki ete pole ezala, mpe yango ekokisami. Ye abengaki pole oyo ezali mokolo ya moi, mpe ezali ndenge wana lelo lisusu. Nzambe na biso ayali na bosembo. Bible elobi ete oyo nyonso azali kopesa elikya na ye kati na ye akoyokisama soni te, ata biso. Kombo na ekumisama, toyemba kaka na ye nkembo mpe masanzoli. Ye na yo mwana mpate lokumu. Tondimi ete sacrifice na yo yango ekokisamaki, kotalelaka oyo ezali mabunga na biso, yo olongisi biso. Biso tozali baoyo ya yo, tozali bakonzi katikati na bokonzi na yo. Nkombo moko te ekokisami na nkombo na yo na se oyo, Nkolo. Na ntango wana Ramses azalaki kokola kuna na Egypte, mpe nguya na ye ezalaki koyaka makasi. Moto oyo na nzoto Ramses ye azalaki kokola, mpe yeba mpe lolenge moko oyo azali kotelemela Kristo azali mpe kokola. Ye kuna bazali komona eti na bandako na Raison Blanche, Maison Blanche, mpe babizambizambe nyonso tu to lingomba moko oyo ya ebongiseli, bango bakoti na kosangana oyo na mangomba yango. Sikoyo likambo ezali koya monene, mpe bango nyonso bakosuka. Ezali kaka ndenge wana, bango bakomema ti na suka. Ezali nini? Nguya moko ezali komimonisa na ndenge oyo ya liboso, mpe nsima bango bakoya konyokola baoyo nyonso bakoya na bango eloko nzela moko te. Mpe nsima ebongi ete moko na moko akoka kozwa décision na ye. Décision ezali lelo. Tala ete wana Ramses azalaki kokola mpe azwa ya makasi, Nzambe mpe azalaki na moto ne Moïse kuna na esobe, ye mpe azalaki kokola lokola moko. Ezali na système moko ya bokila bokulaka, mpe Nzambe aza na système na ye to na ndenge na ye ya kobika na basakoli na ye. Nyonso mibale ezali kokola elongo. Yeba ete nyonso mibale ezali kokola. Mokolo ya mosusu tokomona ntango ete ntango ekokisamaki mpo na kokokisama ya suka makambo, kotutisama ya bato oyo mibale. Komoni ete oyo ya nzoto azali koluka alata lokola makambo na molimo. Me tala lelo oyo lingomba, bango mibale bazali kozwa nguya moko, mpe tozomona awa ete Molimo Santo ezali kokita mpe ezali komonisa makasi na yango awa mpe kuna mpe lolenge moko. Nakosenga bino bobima na bibongiseli, bobima na mangomba ba Amoréen, bima mosika na oyo ezali kokangama na molimo. Nzambe azalaki na oyo ye Moïse, ye nde azalaki, ye nde basi batatolaki likolo na ye. Ebongaki ete aleka, Nzambe akotisa ye na katikati na kelasi na ye, alakisa ye makambo kuna na esobe. Me sikoyo otali ennemi, ye akopesa yo loboko mpe akoluka makambo ebele ya koyebisa yo. Yeba ete kozanga kondima to baoyo bazali na kondima te, bango bakondima yango. Yeba ete oyo moyini, ye azali kosala na mayele oyo ya mutu. Bokoka kososola ete ezali kaka banguya mibale, nguya moko ya Satana na moko ya Nzambe. Oyo ya Satana ezoya na mayele ya kotanga lelo, ndenge yango ezalaki kuna na jardin d'Eden, mpona ete amema Adam na amema Eva koka kokweya na nzela ya makanisi ya mayele na nzoto. Yango mpe ezalaki lo ndenge wana na Egypte. Yeba ete nguya oyo ya mayele na mokili ezalaki kati na Ramses, mpe oyo nguya oyo ya molimo ezalaki na moto oyo Nzambe ye aponaki. Ezali lolenge wana lokola lingomba yango ezongi ndenge ezalaki na ebandeli. Makambo ebele ezali kokokisama. Bakonzi na banzambe bazali wana, bakolinga koyoka liloba te, bazolanda kaka oyo lingomba na bango elobi. Bango moko balobaki ete yango ekomami boye, me biso tokosala na ndenge na biso. Bazali komimonisa lokola bato bazali kosambela, me bazali kowangana oyo ezali makasi. Mpona nini nalingi ete makambo oyo nyonso tu ekoka kokangama na ba bande? Ebongi ete oyo ezali solo ekokaka koyebisa, yebama. Yeba ete oyo makambo na koyeba na nzoto ezali lolenge moko tozali komona lelo oyo wana. Oyeba ete oyo ya kotangatanga mingi ezali mayele euti epai na Satan. Wana Ramses azalaki kokola, boyebi ete ye akolaki na Moshe elongo. Omoni, ye azalaki lokola ndeko na ye, ndeko mpo na Moïse. Ye azwaki oyo azalaki moto mayele lokola Joseph azalaki na bandeko na ye. Kasi bango basalaki nini na Joseph? Bango balongolaki ye mosika na ye. Bango bazalaki kolinga liloba te. Bango babwakisaki liloba na ye elongo mpe na nzela na ye, mpe bango batikaki na oyo ezali bokoko na bango. Nkolo, tika ete bato bakoka komona. Nayebi te na kosala nini mpo bato bakoka kososola yango na nzela ya makomi mpe na nzela ya lisungi ya Molimo Santu. Bino ozoloba awa, soki papa alobi likambo oyo to likambo songolo to eveke songolo, bino bososoli te ete Nzambe azwaki moto moko oyo azalaki kuna na esobe, azwaki moto moko ya mayele songolo te. Nzambe azali kosala kaka na bato, azali kosala na bulukutu ya bato te, asalaka na moto kaka ye moko. Nzambe asalaka mpe mabongisi na ye. Soki akoki komona kaka ata moto moko, ye amekaki yango na bamwango nyonso. Alukaki moto moko na ntango na Noe, moto moko na ntango na Eliya, moto moko na ntango ya Jean Baptiste. Ezalaki koluka kaka moto moko, azalaki na posa ya bato ebele te. Na mokolo na bajuge, ye alingaki mpe azwa moko, ezalaki Samson, mpe apesaki ye nguya makasi, kasi ye atekaki yango na mwasi moko mpe akomaki, babomaki ye mingi. Yango ekomami kuna na mokanda na Juge. Ezalaki ndenge wana na batango wana. Nzambe alukaka moto moko na nzela nini atie loboko na ye, oyo akoki koloba solo, oyo akoki kobanga te, mpe azali kosala ata koyokana moko te. Moto moko oyo amipesi epai na Nzambe, mpe na nzela na yango liloba emonisami na pwasa. Ngai namoni ete ye azali kobongisa moto ya ndenge wana oyo akondima Biblia, ye mpe ebongi andima yango, ete moto oyo moko akomonisama akoloba kaka solo. Mpe nsima tokomona na ntango oyo nyonso to Nzambe alakisi biso, enemi mpe aza koya kopropose biso na makambo oyo etali oyo mayele na mokili. Kasi yeba ete ye azali atali, aza na loboko moko te mpo na kolongisa biso, kokweyisa biso. Yeba ete mokolo moko oyo moto moko ayaki, abandaki koya kosolola na ngai mpe akosala mpe na ngai, azalaki na ye, toyaki kosala na esika moko. Alobi na ngai, abi: "Yo oza moto oyo outi na Irlande." Ngai abi: "C'est vrai, nayokaki mwa mawa, mais esalaka nga mwa mawa." Kasi alobi ete bongi na yo okoka kozala katolike mpona Bairlandais nyonso baza bakatolike. Ngai abi: "Soki eza ndenge wana, ngai nandimi yango mpona me katolike oyo ya yambo. Ngai nazali oyo lingomba ezalaki na ebandeli. Soki yango ezalaki katolike, ngai mpe naza katolike, c'est-à-dire lingomba oyo ezali ya mokolo na Pentecôte. Kasi lingomba lelo eza wapi? Babongisi, basali bibongisi, babandi kobongisa ti lelo oyo tozali wapi? Ememi bato wapi?" Alobi ete ozali kondima te soki bato moko ebele oyo basangani na bunzambi-nzambe bavandi mpe bazali kozwa badécision mpe bazali kobimisa makambo ya makanisi na bango, omoni teke bango baleki. Ngabi: "Ngai nayoki yo ndenge oteyaka. Est-ce yo ozali moto oyo ozali na raison, omilongisi na makambo na yo?" Ngai alobi: "Iyo, nakolakisa yango na Biblia." Ye alobi: "Te, makambo ya Biblia ezali wana te. Yo kokondima ye te. Kuna na œcuménisme bato bazali ebele baleki yo, motu moko oyo kutu otanga na yo te." Ngai alobi: "Iyo." Mpe alobi lisusu: "Yo nani apesi yo mokumba oyo okoka koloba kotelemela lingomba, mpona ete mangomba ya nzambi etamboli na bambula ebele mpe eza kaka kobika?" Mpe ye alobaki lisusu: "Yo ozali kondima te, yo oyebi yango te ete bato ebele bazalaki wana mpe bango bazalaki na bato na molimo nde bazalaki kosangana-sangana. Bongo yo okoki komona ete yo okoki komikitisa te kwa bato wana. Yeba ete bato wana bazali bato baumeli mingi." Yanga nayebisi bango: "Non, oyo ozoloba wana, Nzambe aloba yango te. Soki ezalaki lingomba na Nzambe, bango basala makambo oyo ezalaki kosalama na ebandeli. Mpe Biblia elobi ete soki moto alongoli ata liloba moko mpe abakisi oyo ya ye, yeba ete oyo ezali kiteni ne mpe ekolongwa na nzete na bomoi." Ezala na ekimenise to na esika nyonso, yango ekokende mosika na buku oyo na bomoi. Mpe ayebisi ngai, Billy, yo ozali moto oyo ozali vraiment, soki otelemi na likambo obongwanaka te. Yeba ete na ntango na Israel, ntango bango bakabwanaki na Juda mpe bakomaki lokola bakatolike, bango bakabwanaki. Israel ebongaki atikala mpe Israel, mpe ezalaki na mokonzi moko balobi Josafa. Ye azalaki moto oyo azalaki sembo, azali koluka kobatela maloba na Nzambe. Kasi mosusu ezalaki oyo abalaki mwasi ye na mokili, mpe alingaki azala na boyokani na bato ya mokili, mpe akendaki kobala Jezabel, mpe ye akotisi ye kati na libota na Nzambe. Mpe ezali ndenge moko lelo oyo. Ye mwana mwasi akomaki kodondwa, akomaki kokunza mobali na ye Akab, sala boye, sala boye. Ezali kaka ndenge moko ya makambo ezali kokokisama lelo. Yeba ete nsima komekama eyaki, ebongaki mena bakoka koyokana, mpe na ntango wana ezali kosalama lokola ezali kosalama lelo. Wana Akab na Josafa bakutani, babandi koloba esika moko, basali ebongiseli mpe balobi ete libota na ngai na libota na yo, biso nyonso tozali bato bazali kosambela, tosangana. Eyeba ete ntango makambo ekomaki makasi, alobi ete ebongi na biso tobondela mpe toluka Nzambe. Moko ayebisi Akaba, ebongi na biso toluka mosakoli moko. Mpe Akaba ye azalaki na lolenge na ye oyo azalaki komona ete yango ezali wuti epai na Nzambe. Azwaki 400 prophète na ye oyo ye moko atangisaki bango na makambo ya banzambe, bango nyonso Baebelu, lokola ba ebulukutu ya batei lelo oyo. Mpe motuna epesamaki, etumba ekozala ndenge nini? Mpe bango nyonso basanganaki lokola mutu moko, lokola banzambe ezali kosangana. Mpe motuna ezalaki ya koyeba soki ye ebongaki akende. Mpe bango balobaki ete, kende, Nkolo azali na yo, mpo nete moto oyo azali ya biso. Balobi ete soki yo okei, okolonga etumba wana, okobengana Basyrien na baoyo misusu wana. Me na motema Josafa, yango ezalaki ndenge wana te, ezalaki solo te. Ayebisi mokonzi oyo, nayebi koza na baprofete 400 oyo otangisi bango na ndenge na yo. Mpe mosusu asalaki meme kutu oyo ezali maseka, azoloba ete Nzambe nde alobi. Kasi awa bakonzi balobaki moto mosusu azali te tokoki komona. Wa bapolisi balobi ete mokonzi koloba boye te, bato ngai moko nabongisi bango, ngai moko na te natangisi bango makambo na Nzambe. Oyoki? Kasi eza na moko oyo ngai nalingaka ye te, ekomoni ezali Mishe, ye mwana ya Jimla, ngai nasepelaka na ye te. Ye azali eta eloko moko te, azalaka moto moko ya mabe. Ye alobaka kaka makambo ekotelemela ngai, alobaka ngai nayebi eloko moko te, mpe ye agangelaka ngai ntango nyonso mpe mikolo nyonso. Kasi tala awa, tala ndenge esika ya bokonzi yango ezalaki. Lelo oyo baza komimona baza makasi, me bazali kowangana oyo ezali makasi. Omoni ete batondi ebele ebele, so ba 1 million, kasi bozali wapi? Makasi na bino ezali wapi lokola ezalaki na Samson? Omoni ntango ye asimbaki wana, molimo ekendaki na ye, Samson azalaki lisusu na makasi te. Mwana moko azalaki komema ye, miso ekufaki na ntina ya mwasi. Ezali lolenge moko lelo oyo, bokulaka baeveke, bampaka, baoyo nyonso, oyo nyonso bato bazali kopesa koencourager bamisusu. Tokomi wapi? Tokomi na esika oyo ete babengisi Mishe o mwana na Jimla, mpe ye apesaki lisakoli abi ete Akabi, yo okokufa na komba oyo. Mpe archevêque to oyo mokonzi ya binzambi-nzambe abeti ye na elongi, abi ete molimo ezali wapi? Elongo epai na ngai, ye elongo epai na ngai. Abi bozwa moto botya ye na boloko, bopesa ye lipa mpona akoka kolia kaka libama mpo ekauka na mai. Ntango nakozonga ngai nakosimba ye malamu. Mpe mosakoli alobaki ete soki yo ozongi, yeba ete Nzambe asololi na ngai te. Ye azalaki mosakoli, molimo na ye mpe ndenge na ye ya komona yango ezalaki na boyokani na oyo Eliya amonaki uta kala. Oyo elobaki na ye ete soki yo ozongi, loba Nzambe asololi na ngai te. Mpe nabi na moto oyo, nani kati na bino azalaki na mayele? Oyebi te bato bazalaki na bato na bango oyo ebele ebele bazalaki kotatola, kasi moko kaka bango babwakisaki ye. Abete yo oyebi nini bokeseni? Bible ebi ete bozongela liloba na Nzambe. Ebongaki na bango batelema, bayeba ete Eliya deja si apesaki lisakoli oyo ete bambwa bakolia makila na Jezabel. Yo kopambola ndenge nini oyo Nzambe alakeli mabe? Ebongi ete bokabwana, bobima kati na bango, bokoka koya kati na Kristo. Bososola ete bokoka koyeba malamu ete oyo te mokonzi oyo ya sika, ye azwaki bokonzi na ye ma makasi kuna na Egypte, avandisaki yango makasi, bayebaki Joseph te. Ye abandaki nanu koboma bana na Israele ya mike. Ezali kaka molimo wana na lolenge moko mosusu oyo ya bokonzi azalaki koluka kobima koboma, alingaki koluka aboma mwana oyo Nzambe abotaki. Wana lolenge moko kuna na Egypte. Nzambe ayebi, aza na mayele mabe, ayebi ndenge nini akoki konyokola bato mpo na makambo ebanda. Eloko nyonso oyo biso tokoki kosala ezali kaka komipesa epai na Nkolo, tomikitisa, totika ye asala makambo nyonso. Ezali na mayele moko te oyo ya kotangatanga na mokili. Ezali te ete oyo yo mpate nde akoka kobengana oyo azali nkosi te, kasi ezali nde mokengeli mpate. Me yo oyo mpate fo ozala pembeni na mokengeli na yo. Boyebi ete oyo molimo mabe oyo eyaki na lolenge ya Ramses, ye abomi d'abord bana nyonso ya mibali. Mpe boyebi ete meme kuna Nkolo na biso Yesu ntango abotamaki, boyebi lisolo ndenge nini akimaki na Egypte. Mpe kuna eloko nini elekaki na ntango wana? Moyini ayaki na ndenge ya ye na systeme ya Baromain, abomaki bana nyonso to ya liboso. Yakanisaki ete na nzela wana ye akoboma mwana na Nzambe. Mpe lelo ezali ndenge moko, makambo ezali makambo ya molimo mpe ya bandu. Lelo bato bazoloba banani yango bazali bato ya kosambela. Soki otali lelo na Bakatolike na Baprotestant bazali kobalana, mokomoni ete bato na bazali kaka kokola na ndenge moko ya Bakatolike. Omoni ete nguya ezali kaka kopanzana. Omoni ete oyoyoyo kuna na Roma, omoni moto oyo atelemi alati makambo na nzoto makasi, ye azali kosala mpe lolenge moko. Ezali lolenge moko susu ndenge bango basalaki na kuna na Egypte, babomaki bana epai mpe na Yesu koto oyo ntango abotamaki babomi bana wana, bana babomi bango na nzela na nzoto, mpe sikoyo azoluka aboma bana oyo babotami na molimo. Wana toyali kobalana esolo, Daniel alobaki yango, bango bakokweisa oyo ezali nguya na kosala nini? Kokutisaka momboto na ntina ete akoka kokweisa lisusu bakonzi mosusu bakoka kokita na matambe na ye. Ebongi tobanda otala cardinal, nsima nde president ye, nsima okoki kozwa mbongo ofuti banyongo ya Baegypte, bamboka minene, mpona ete ye akoka kokunza. Lelo tozali kobika, tozali kokoka kofuta kuta ata banyongo na biso te. Oyebi ete bakangi biso na banyongo ntina ba age batango ba 40 ans, bokofuta yango na baimpo ekokota. Ezali mpasi, yango nde ezali koleka bongo. Bato bazali kobalana. Mpe bana oyo bazali kobotama, bamisusu bakomi bakatolike, mpe nyonso te ezali kokufa. Ekomami te na mokanda ya Apocalypse ete ya kobwaka bango kuna na etambe monene mpe ya kobeboma bana nyonso tu. Omoni ete yango ebongi ete eleka na Biblia nyonso. Nzambe abongisaki mosali na ye na ntina ete bakoka komona ye te libanda ya mwango na bango. Bososoli yango na libanda na ebongiseli na bango, ndenge bango babongisi. Nzambe abongisi mpe moto na ye na mosika oyo akokaki mpe kobala, akokaki mpe kozala na mwasi na ye, problème eza te. Soki otali na bato oyo bamemaki babomoi malamu, kasi Nzambe azalaki kobongisa ye ntango nyonso. Oyo azali moyini na Nzambe ezali kati na awa na ntango oyo yango ezali komonisama, oyo ezali katikati na oyo ezali makambo na Nzambe. Makambo oyo mibale ezali kotambola elongo. Nzambe azali kobongisa moto moko mpo wana akende na lokola na ntango wana akende na Egypte mpo na ete abimisa bato. Mpe Ramses azalaki mpe azalaki wana mpo na konyokola ba Egyptiens, mpe abomi bana oyo ya liboso na ete bakoka kosalela ye. Ezali mpasi mpo na kososola na nzela ya molimo makanisi na moto na mayele na moto ososola makambo oyo. Yango ezokende kaka na ndenge ya mayele na bato, eza mpasi mpo na kososola yango. Na nzela na yango yo komona makambo na molimo te. Soki okoki kotala lisusu ntango tozali kokanisa ete oyo ezali film elekaki ya 10 commandements, ndenge yango esalami, ngai nazali kondima te ebongi na biso kokende na sinema mpo na koyeba makambo oyo. Kasi moto asalaki film oyo, ye apesaki ngai, impressionaki ngai. Ngai nakendaka te, ezalaki kaka bato bazalaki kolakisa film yango na nzela, mpe babengai ngai nakende kotala yango. Namonaki basali yango malamu, kasi ozali komona ndenge nini moyini azali kosala makambo na ye na mayele mabe. Abomi bana na nzela ya makanisi oyo ya moto. Wana bazoloba ete yango ekokisami na ndenge ya makanisi, okomona ete neti ezali malamu, kasi yeba ete na ntango wana Nzambe azalaki kobongisa moto na ye. Wana ezalaki Ramses, kote mosusu moto na Nzambe. Komona oyo eza bokeseni na mayele oyo ya moto na mayele na Nzambe. Nzambe apambolaki, nsima kolela eyaki na kati na Baegyptien. Mpe bomoni makambo nini elekaki. Lasai bokeba na nzela ya mayele na mutu. Bango bazali kokanisa, bazokanisa na mayele na mutu, bango baza komona oyo ezali bonzambe te, mpo baza koyeba makambo na ndenge ya na nzoto. Kasi misusu na ntango na bango bamonaki yango te. Solo, Bakongo mpe bamonaki yango te na ntango wana, ezalaki te na ntango na Eliya. Bango bazali kokanisa ete moto oyo akoki kozala mosakoli, moto oyo azalaki na mandefu oyo kutu lokola moto oyo ya zamba. Bango balobi ete moto aboye akoki kozala prophète. Yango emoko te Paul alobaki ete na ye na mayele oyo ya bato te, kasi ngai na ye na nguya, mpona ete kondima na bino ekoka kovanda na mayele ya bato te, kasi na nguya na Nzambe. Kotalelaka 1 Corinthiens chapitre 2, 1 à 5. Omoni, ntango mosusu nalobaka boye na ntina ete bato nyonso bakoka kososola. Soki nalobi sasaipi Eli azalaki oyo nganga Nzambe, alati na ye kitoko kitoko te, mais motu moko kaka ya pamba. Kasi lelo soki omoni motu moko ya Nzambe boye, balobi ete oyo azali, bazali komona ete ye nde azali mosantu soki alati kitoko, amibambi-bambi biloko na ndenge na bango. Ka Nzambe azali kotala oyo ezali na nzoto te, Nzambe aza kotala motema ya moto. Omoni, ezali te oyo biso tozali komona, kasi ezali nde oyo yo olingi kosala sasaipi. Yeba ete liso ezali kokotisa biso katikati na nzoto, mais molimo yango nde ezali liso oyo ya nzoto na molimo. Moni moto moko atelemaki wana na bilamba ya banyama wana, ata mosusu maboko na ye moke mpe mandefu na ye eza bien te, mpe wana mwana nzete na ye na maboko. Kasi yeba ete liso na Nzambe ekokaki komona ete na nzela na ye nde nguya ezalaki kokita, mpo neti oyo ezali mayele na moto ezali komona te lolenge oyo ya molimo ezali komona. Omoni molimo ezali komona ndenge nini lelo oyo? Omoni ete oyo monene nyonso ya bangomba bazali komona bakonzi baza kokende na lingomba wana, kasi kuna ata nguya ezali te. Epai kote oyo misusu bazali kotala kaka oyo na Hollywood, balobi: "Ah, madame boye azali boye, azali motu oyo ya lingomba, ayebi kolata na ndenge ya buzoba." Bango nyonso bazali kolanda ye, kasi bazali kotala te na oyo ezali konyoka, kotala baoyo bazali kokende na lola. Yeba ete Nzambe akoki kotia loboko na ye te na makambo ekokani na liloba na ye te. Nzambe apesaka liloba na ye mpe azali kosala liloba makambo nyonso kotala liloba na ye. Lola mpe se ekoleka, kasi mwasi oyo alati bilamba ya motu, ye akoki kotelema liboso na Nzambe te. Bango balobi ete oyo ezali eloko ya libebi liboso na Nzambe, oyo lisu ya Nzambe ezali komona. Kasi bango bazali kobika kaka boye te, bazali koluka bo mboka oyo baza koluka oyo bomoi ezali koya. Tala ete Nzambe asalaki yango, bato bamonaki yango te. Makanisi ya mokili ezali kokoba kaka kosala, kasi Nzambe aza kobenga biso sasa yebi tobima na nzela ya molimo. Yeba ete kobima ya nzoto ezali kosalama ntango ndenge ezalaki kuna na Egypte, kasi lelo oyo baponami kaka Nzambe azosenga ete bakoka kobima. Egypte akokaki komona te ke Israel azalaki oyo bazalaki balongi, ete makila ya mwana mpate ezalaki likolo ya baporte na bango, mpe Nzambe azali kosala na mosakoli na ye. Mpe moto wana azalaki wana na nzete na epai, alobi, mpe oyo ye alobaki yango ekokisami. Bikamwa minene minene esalamaki. Yeba ete kokweyisama maladi ezongelaki bato na Egypte. Bango bongaki te bazela te ntango yango ekokokisama. Nsima na mwa ntango moke yango ekomisamaki, mpe Nzambe akokisaki liloba na ye. Ezalaki liloba na Nzambe oyo nde yango etatolamaki. Ata ekelamu nyonso yango eyaki kaka na nzela ya liloba. Na ntango oyo moto oyo ya mayele babengi Ramses, ye azalaki kotelemela makambo wana. Ye azalaki moto azalaki na bisambela-sambela. Ye ezalaki makanisi na ye ezalaki komona ndenge Nzambe azalaki komona te. Bato bazalaki komona ye na nzoto, mais liloba na Nzambe ezali kotala elaka oyo ezalaki kati na Moïse. Yeba ete Kaleb na moningani balobi ete ata bato yango baza minene ndenge nini, biso tokokende mpe tokozwa mboka wana. Bamisusu baza koloba ete biso tozali moke lokola mwa bampese na miso na bango. Bango balobi ete te. Josue na Kaleb balobi ete Nzambe azali na makoki ya kosala yango mpona tokɔta na mboka na elaka oyo. Makambo na nzoto ekoki kososola makambo wana te. Soki ndenge nakoloba bino, tuna bino motuna: mpo na nini Baegyptien baye bazalaki komona makambo oyo te? Mpo bazalaki bapakolami oyo te. Nzambe ayebisi Abraham liboso makambo oyo ekomisama: yeba ete oyo libota na yo, kokitana na yo ekokende na Egypte mpe bakovanda pendant 400 ans, mpe nsima na kobimisa bango na nguya ya loboko na ngai. Genèse 15 na verset 13. Oyo ezali oyo libota Nzambe aponaki. Bango baponamaki mpo bamona liboko na Nzambe. Bamemamaki libanda na Egypte, kasi oyo bato bazangaki kondima, bango nyonso bakufaki. Lolenge moko lelo Nzambe azali kobenga na bango nyonso bazali kotelema. To ete batelema na nzela ya kondima, batelema na liboso na liloba na Nzambe. Yango ezali ndenge ya molimo. Nzambe azali kotala lingomba oyo ya mayele na moto te, kasi azali kotala na liloba na ye. Bango babiangamaki ete bakoka kobima na libongiseli mpe bakoka kokota liboso ya elongi ya Nkolo Yesu Kristo. Yango ezalaki solo. Biso tokoba ata mwa moke. Yeba kaka eza baponami, eza bato ya mayele te, to docteur, to likambo boye te. Nzambe amonaka bato wana te. Bango baza baponami te. Yeba eke bato oyo ekoponami ezali wana lelo. Ezali te okende to na mboka mosusu lokola ntango ya kala. Eza ndenge lelo ezali ete tokende kokota na nkembo. Na ntango ya kala ezalaki ete makila etiamaki na baekuke na bango. Sasa ye mpe ezali ete mwana na mpate oyo abetamaki kuna, akufaki na ekulusu mpona asomba baoyo nyonso tu bakombo na bango eyebanaki ete liboso ete mokili ekokisama. Bango Nzambe ayebaki bango liboso ete mokili ezala. Bobima kati na bango, elobi Molimo na Nzambe. Bosimba te oyo ezali ya mbindo. Bokozala mpo na ngai bana, ngai nazala mpo na bino tata. Israele azibaki ete Nzambe asi atindaki basakoli na ye, mpe bango bazalaki kondima yango. Bango bamonaki ye. Sasa epi oyo ezali bandimbola ya bato evandi katikati na bibongiseli na baoyo oyo mangomba ebongisami epai oyo ntango oyo ya kala Israele ezalaki libota, bazali kotambola kaka kotambola na mboka mosusu na mboka boye, mboka mosusu. Bango bazalaki bato oyo bazalaki vraiment na sembo te, kasi moto moko ya mayele amataki, akendaki na profete to na nani, ye asali mpe etumbelu, azwi mpe epai nini ya kotumba mbeka tie wana. Abosanaki ete oyo likonzo na moto mpe oyo libango ebetamaki na ezalaki kati na bango. Bato ya mayele bazali komona libanga oyo te ebetamaki. Ezala ba évêque, bazali komona nguya ya molimo oyo te kati na bango, oyo koganga na esengo oyo ezalaki katikati na bango. Ezali nini lelo? Nzambe azali kobenga ba oyo baponami na ye. Bango baponami mpona nini? Mpona lisekwa. Mpe elembo nini nakopesa? Elembo oyo ya lisekwa eyalaki na ntango ya kala, yaki signe oyo nini apesaki baete bakoka kolongwa katikati na oyo monyokwami. Mpe wana ozalaki komona ete ba miracle ezalaki kosalama. Mais sasa ipi Nzambe azali komolakisa nguya na ye ya lisekwa lokolo oyo asekwaki, mpe azali kosala makambo oyo ye asala alakaki. Yango nde ezali elembo ya oyo asekwi. Ye mpe azali kobenga oyo Egypte oyo maintenant ya molimo, bato na ye babima na Egypte. Ye asalaki yango na lolenge moko ndenge ezalaki na ebandeli. Ye azali lolenge moko. Miso na bato oyo ekufa yango ezali kokangama, kasi miso na bandimi ezali komonisama. Ezala na bapolitike, kati na ba église to bisika nyonso, yango mene ekomi kozwa makasi na yango. Yeba ete kati na yango ezali na eloko moko ebombani. Nzambe azwi motu moko kuna na désert mpe amemi ye, ezongisi ye na Egypte, mpe bato bakangolamaki. Nzambe asangisaka mwango na ye te. Ye azali kosala na bato ebele te. Ye alukaka kaka kosala na motu moko. Ye asalaki yango mpe akosala yango ata na Malasi. Ye mpe alakaki yango. Amen. Ezalaki ete yango ezali lilaka na ye oyo ye azalaki asalaki. Biso mpe tokozali yango. Oyo ezali eloba monene. Ndenge nini biso ebongi na biso tokoka kozala? Ye apesi bango elombo moko na liloba na ye, liloba oyo ya elaka. Ye alobaki ete akosala yango. Ngai nakozongisa kondima oyo na kati na mitema. Iyo, ngai nakozongisa kondima. Kondima ya bana na kondima na batata, na ndenge ezalaki na Pentecote, ye alakaki yango mpe azali kolakisa bilembo yango lokola yango ezalaki na ntango na Sodome, mpe yango ekozala ntango Mwana na Moto akomonisama. Elembo nini lingomba emonaki, mpe eloko nini bato ya mayele na nzoto bamonaki? Bamonaki batei mibale kuna. Bato oyo na ntango ya Abraham bamonaki nini? Bamonaki ete Nzambe azali kosala na kati na nzoto ya moto, mpe azalaki koyeba mayele ya makambo nini ebombama. Alobaki mpona na Sara, ayebaki makanisi ya Sara. Ekozala lolenge moko lelo oyo ye azali kosala na oyo etali na suni na nzoto oyo, ezali ndenge moko, ekobima moko esengami esalama. Asali yango na nzela ya nini? Ebongi na bino bokoka komikanisa na makanisi na bino ya molimo. Botika makambo nyonso wana pembeni. So Nzambe alingi kosala eloko moko boye, Nzambe alingi kosala, ye akosala kaka na lolenge na ye. Ndenge ezalaki na jardin d'Eden, ye asalaki ndenge nini? Ebongaki ete makila esopana. Bango bamekaki na mayele na bango, na ndenge na bibongiseli na bango, yango esimbaka te. Ezali kaka esika moko kaka Nzambe azali kokutana na mutu, ezali pa ya makila oyo esopami, ezali kaka na se ya makila ya mwana mpate. Yango nde ezalaki na jardin d'Eden, epali ete mwana mpate moko abomama. Mais lelo mpe yeba ete ezali na bibongiseli te, na binzambi-nzambi te, epai ya bato ya mayele te, kasi ebongi kaka kokende epai ya makila na mwana mpate. Ezali epai nini bandimi bazali kokutana mpe bazali na boyokani moko likolo na likolo, moko na mosusu. Nzambe abengaki libota na ebima na ntango wana. Nalingi ete bososola likambo oyo. Ezalaki kaka bato mibale oyo bakotaki na mboka na elaka. Ye amemaki bango ndenge nini? Ezalaki na politike te, na bibongiseli te. Ye azwaki mosakoli moko mpe azalaki na bilembo mpe na makambo eleki mayele na bato. Likonzi na moto eza ya moto ya lipata na moto ezalaki wana mpona kolakisa ete oyo mosakoli azalaki koloba ezali ya solo. Nzambe azalaki wana mpona kokokisa liloba na ye. Ezali lolenge wana nde ye asalaki na bobima oyo ya liboso mpe oyo ya mibale. Boyebi mateya na ngai, ezali kaka oyo yo banombre ebongi totalela, oyo misato mpe oyo ya sambo: justification, sanctification, libatisi na Molimo Santo. Mpe na ntango ya bobima ya liboso ezalaki nini? Atindaki mosakoli moko mopakolami mpe bato basengamaki babima kuna na Egypte. Wana ezalaki bobimi oyo ya liboso. Ntango na Israele ekokamisamaki, atindaki mosakoli moko oyo ya Egypte na likonzi na moto. Jean amonaki yango, alobi ete: "Ngai nauti na Nzambe mpe nakozonga na Nzambe." Nsima ya konyokwama na ye, kufa na ye mpe lisekwa na ye, na nzela ya Damas bayekoli na ye bamonaki ye, mpe Paul amonaki ye mpe lisusu na nzela ya Damas. Abete: "Nkolo, oyo ozali nani?" Ayebaki ke kuna na likonzi na moto, Paul ekoki kozala kaka Nkolo, ezali Yesu lokola mosakoli. Oyo ezali bobima oyo ya mibale. Moïse alobaki ete Nkolo Nzambe na yo akozala kati na yo mpe akopesa yo mosakoli moko lokola ngai, bilembo minene ekosalama. Mpe alobaki ete oyo andimeli ngai akosala makambo minene. Mpe ezali lolenge moko mpona bobima na ntango na suka, ya koki kobongola yango te. Mpe elakisi ete eza na mayimba na ndenge oyo ya mayele na bato bango moko bakokisi, balobi ete solo Yesu Kristu oyo aseki azali kosala makambo. Bato bazali kobengama bango babima na binzambi-nzambi mpona bakota na Krist. Kosala lisusu libunga moko te. Ngai nazali ndeko na bino, kasi oyo Nzambe alobaki, yango ezali kolakisama. Kaka likonzi na moto moko asalelaki na ntango na kala, yango mpe ezali kosalama lelo na kati na bino. Boyebi ete oyo bato bakomaka na kuna na États-Unis. Bajournaux na bango, alobi ete bango, ntango ngai nalakaki yango, bango nyonso bazalaki wana, bazalaki koyeba te yango ezali nini. Mpe bato bazwaki bafoto na ndenge, bazwaki bilili na yango, bamonaki ete bamwange 7 na ndenge moko ya pyramide bazalaki wana, bazalaki ata na ba 26 km na likolo. Moto na mayele azososola yango te. Wana ezali bobimi moko oyo ebongi ete yango ekokisama na ntango na biso oyo. Nkembo na Nzambe! Bokanisa. Ngai nani nakende kokomaka na suka. Bokoka kotala likonzi na moto, yango esalaki ete bango bakoka kobima mpe ememaki bango kuna na mboka na elaka na komemamaka na mosakoli moko. Wana ezali likonzi na moto, bango bamonaki yango, yango nde ezalaki komema bango kuna na mboka na elaka wana na mosakoli oyo azalaki ya mopo na ye. Bango babwakisaki ye. Je sais que nous aurons un baptême. Nayebi ete lelo oyo tokozala na oyo ezali tokobatize bato, mais naza nano na mikanda ebele, nalingi nasuka. Boyebi ete ezali na ntango ya bobimi. Bima na oyo ezali bamboko Babilone. Bokoka kobima na oyo ezali mobulu ya Babilone, Bamethodiste, ezala Babaptiste. Bima na kati na bato wana, boyaka kaka epai na Nzambe. Nzambe nde azali oyo azali na raison. Ebongi ete liloba na moto ezala lokuta, kaka liloba na Nzambe nde ezali solo. Yeba ete molimo wana, kaka likonzi na moto wana nde ezali komema libota na ye kuna na mboka na elaka. Bango babengami mpona kobima mpe bango bakotisama. Israele lokola nation ezali ndenge moko, Nzambe moko wana, likonzi na moto wana moko wana. Amen. When you read George J. Lacey, not me now. Elle a été saisie. Yango yango. George J. Lacey. Nzambe atika ete bakanga yango foto. Boyebi ete Dr George oyo atalaki makambo, atalaki foto wana, ye azalaki oyo mokonzi monene ya ba oyo alandaka makambo ya kokangama, kokanga bato bazalaka kosala makambo na lokuta. Bomoni, ntango ye atali mpe ye apesaki ndimbola na ye, bato ebele ebele batelemaki, baza kotala ndenge pole wana ezalaki na likolo. Mpe bato oyo ya mayele ya bato balobaki ete moto akoki kokanga yango te. Lokuta, ezali eloko te oyo moto asali kaka ndenge wana te, kasi kamera moko ekangaki yango foto. Nzambe atikaki ete bakanga yango foto, ezalaki ma likolo likolo kuna na mapata. Mpe wana bakangi yango, yango emonisamaki malamu. Bandeko bamoni, baloteloti na ndenge nini makambo yango ekoleka. Sasa ipi oyo baoyo ya suka bango bapusanaki, ezala bajustification, kobulisama mpe libatisi na Molimo Santo mpe komonisama na oyo ezali bilembo 7 nyonso to emonisami lokola libanga nyonso to ebengamaki oyo ezali mabombami. Yango elobaki liboso te yango ekokisama. Kuna na nord ya Nistom wana, mopepe makasi eyaki wana, ngombe eninganaki na ntango moko wana, mpe bato bamonaki kuna cercle moko monene ezalaki na likolo, kotala ata ba 26 km. Bato bazalaki kososola te yango ezali nini. Pole ebongaki ya na ntango na pokwa. Bino bokomona nzela komema na nkembo soki yo ozali peto. Wana liloba ekokweya likolo na momboto. Amen. Mpe soki ezalaki na libanga moko oyo ya libanga, yango ekosala eloko moko te, kasi soki yango ekwei na kondima, na motema ya kondima, yango ekokokisama. Yeba ete ekokweya, mondimi moko akomonisama mpe akomema bambuma na molimo. Omoni ete ndenge nini Nzambe asali yango, likonzi ya moto moko kaka oyo ekokisami. Mpe motu moko atunaki: "Yo okendiki koloba te?" Oyo okende koloba ngo na bato na mayele yabi te. Oyo alobaki te kopesa biloko na bato ya babana na Nzambe te, na bato ya mobulu. Azalaki na ville ntango balobi ete nani yango akoki koyebisa biso makambo oyo? Kasi ngai, Nzambe atindaki ngai te nakende kuna, mpe ngai nazongaki nango na lingomba. Yango ebongi ete ekokisama, mpe oyo nyonso elobaki yango ekokokisama. Nkolo alobaki ete ngai nalobi, mpe oyo ngai nalobi yango ekokokisama, mpe liboso yango ekokisama, ngai nazali kopesa yango, koloba yango. Ngongo na Nzambe ezali kobenga biso lelo oyo. Nalingi so ebokoka koyeba lisusu ete likonzi ya moto moko wana ezali komema lisusu libota na Nzambe na mboka oyo na elaka, mpe na nsima mpe kuna na bokonzi oyo ya mila. Amen. Omoni ete na sixième sceau, ndenge nini mokili ekosala nini? Ekopetolama liboso ete bokonzi oyo ya kutu moko ya Nkolo ezala. Bibebi ndenge nini ye mpe amemaki Israel na libanda, kolongola yango na bowumbu mpe komema yango na oyo ezali bonsomi. Mpe wana ezalaki likonzi na moto, mpona ete Nzambe azali moto. Yango ezali oyo epakolami ezali koya likolo na mosakoli. Omoni ete soki ndenge wana te, bato balingaki basala kaka mabongiseli na ntango wana. Bazaloba ete Moïse, yokanisi ozali kaka yo moko, biso mpe tozali awa, ndenge nini okoki kozwa nyonso mpo na yo? Mpe Moïse alekaki, alelaki, alobi ete bokabwana, ngai nakobebisa bango. Omoni ndenge nini Moïse asalaki? Akwaki kosala ndenge mosusu te, akwaki kaka koloba oyo Nzambe alobaki. Mpe Marie oyo azalaki mosakoli ya mwasi, bango bazalaki koseka Moïse ntango abalaki mwasi na Ethiopian. Bango bazalaki koseka ye, ka Nzambe atombokaki mpona ete bango basololaki na oyo ezali mosali na ye. Yabengaki bango kuna epai Nzambe azalaki komimonisama. Mpe Moïse azalaki koleka oyo ezali mosakoli, mpe alobaki: bobanga, bozali kobanga Nzambe te? Soki kati na bino mosakoli moko azali, ngai Nkolo nakomimonisa kati na ye na bandoto, na bomoni. Kasi ezali ndenge wana te na mosali na ngai Moïse, mpone ngai nazali kosolola ye mbunzu na mbunzu. Bino bozali kobanga Nzambe te. Mpe bango babetamaki na maladi na mbala. Bino boyebi lisolo wana. Alobi nini na désert kuna? Pone komona nani? Mpona oyo etali Jean Baptiste, ye azalaki koleka kutu ezali mosakoli, mpona ete ye azalaki oyoyo mosangisi, moteyi ya boyokani, mpona ete ye nde abongisaki nzela. Mais la sasa epi na ntango na biso tozali na Molimo Mosantu. Nzambe emonisi kati na biso aleki prophète, mpe Nzambe asali makambo ebele koleka lokola ezalaki na ntango ya basakoli. Eli asalaki nini? Ntango asalaki kaka ata ba 12, Élisée asalaki double. Kasi biso na mosala na biso tomoni ete Nzambe asali ebele ebele. Tozali komona ndenge nini mwanji na Nzambe azali kokota na kati na lingomba, mpe ndenge nini bango bazwaki bato na mokili oyo bazwaki soki ba image kozala ndenge nini, mpona ete mwanji oyo ya Nkolo ezali Kristi ye moko. Alobaki te ngai nazali lipa na bomoi oyo ekiti kowuta na lola. Jean 6:51. Ye azalaki libanga oyo ezalaki kati kuna na esobe. Bango balobi ete biso toyebi ete yo ozali na molimo mabe. Boni okoki koloba makambo ya ndenge oyo? Omoni ete bato bazali kosala makambo na ndenge na bango, bazali koloba na bato mosusu oyo azali ya Nzambe. Yo ozali moto azali na milimo mabe, yo ozali nano na 50 ans te, nani yo omoni Abraham te? Mpe alobi ete iyo. Mpe alobaki: ngai yebi ete liboso ete Abraham azala, ngai nazali. Omoni yango? Yango nde ye azalaki, ye lolenge moko oyo azalaki na likonzi na moto. Ye akufaki, bakundaki ye, mpe asekwaki mokolo na misato. Mpe alobaki te: "Ngai na euti epai na Nzambe, mpe nazali kozonga Nzambe." Ntango Petelo azalaki kuna na kokangama, pole wana eyaki mpe efungoli ye na Acte 12 na verset 7. Likonzi ya moto eutaki wapi, ekendaki wapi? Moise azalaki colonne de feu te, kasi azalaki na se na likonzi na moto, mpe likonzi na moto ezalaki kokokisa liloba na ye na nzela babilembo mpe bikamwa. Mpe yango ye moko likonzi na moto ememaki bango na mboka oyo epai nini ye moko Nzambe akokoma nsuni kati na bango. Mpe lolenge wana ozali komona bango bazalaki koyimayima, bazalaki kotonga, kasi yebese likonzi na moto biso ozali komona kati na biso, yango ekomema biso ti ntango tokokota kuna na mokonzi ya 10 nsima ya bobimi oyo ekosalama. Mpe tokomona biso tokozala na ye, mpe biso tokobika na ye seko na seko, mpo na libela, mpo na libela. Ye alobaki yango, ye azali liloba oyo ezali solo. Biso ezali na kati ya bobimi moko, tokomi na suka. Bandeko nango, bino bozali na esika oyo mpe baoyo bakoyoka bande oyo, tika ete lokola nga ndeko na bino, lokola ndeko na bino kati na bokonzi na Nzambe, azoloba na bino: bobima, bokota na bobimi oyo, mpona ete baoyo nyonso bakotikala, bango bakozwa elongi na nyama, elembo na nyama. Bobima na oyo ezali ya mobulu, oyo ezali bimila Babilone. Bobima na binzambi-nzambi, na mabobibongiseli. Bosalela Nzambe na bomoi. Alleluya! Otala ete Yesu Kristo azalaki lokola kobika lokola Nzambe, kasi ye atalaki te eki akokokana na Nzambe, kasi ye amiketisaki, ye asalaki mpona ete akokisa oyo ya liboso mpe ya mibale ya bobimi. Ezali nde ye nde azali mpe kokokisa ya misato. Amen. Ye amemaki bango na tour ya liboso na mboka moko oyo ezali komonana na mboka mosusu, kasi sasa ipi azwi biso na molimo mpe na molimo mosusu. Mpe sasa ipi aza komema biso na nzela ya libatisi na mboka oyo na elaka. Ezali kaka likonzi na moko moko wana epakolami moko wana. Ye nde azali kosala nyonso na lolenge moko oyo abandaki ebandeli, mpe nde alobaki ya suka, ye alobi ya mibale mpe ya misato, mpe tozali komona yango kokokisama. Bima, bima na libebi oyo, boya na Nzambe na bomoi, boya na liloba. Mpe liloba yango ekomaki nsuni mpe evandaki kati na biso. Ye azali sasa yebi kati na biso. Biso tozali basuni. Tobima mpe tokoka kosuka wana tongumba mito na biso, mpe motu moko azali koloba na monoko na suka. My people, I shall speak unto thee even in this hour. Mon peuple, moi-même je vous ai parlé en Libota na ngai, ngai moko nalobi na bino na ntango oyo. Bino boyoki mongongo na mosakoli na ntango oyo. Nayebisi bino nazali Nzambe na nguya, ngai na ye, mpe naza komimonisama na ntango oyo. Amen. I am the Almighty God. My word has Je vous le dis, Nazali koyebisa bino, nazali Nzambe na bomoi na nguya. Liloba na ngai ekokisami. Yo koyoka, yo kolanda oyo nyonso ngai nalobi na yo, yango elobi Nkolo. C'était très difficile à entendre parce que c'était dans la réunion. Oyo ezalaki mpasi ya koyoka mpona ezalaki kati na lisanga. Du fond de mon âme, uta na kati ya elimo na ngai, na oyo nyonso ezali kati na bino, bozali bomibongisi, botika makambo na mokili mpo bobika oyo ezali makambo na Nzambe. Soki okanisi yango te, kosala yango te. Kasi soki yo ososolami ete Yesu azali awa kati na biso mpe azali kosala mosala na ye ya suka, omoni ete. Ndenge ye moko azali kokokisama maloba nde kokokisama na Nzambe. Tokomi na ntango na suka. Bongi boya na Christ mpe bokoka komonana na bobimi oyo, bobima na oyo ezali bibongiseli mpe ya mokili, mpe bokota katikati na bobimi mpe bokoka kotambola na oyo ezali mboka na elaka. Totelema sasaipi. Boya kaka liboso soki obengami, mpe tokobondela. Boya kaka liboso mpe tokobosanela, tokosambela elongo mpe tokomipesa epai na Nkolo ete Molimo Santu akoka kokita. Tika ete Molimo Santu akota na mitema na bino. Namoni oyo te ata 20 maboko 20 etelemi. Bopusana bandeko. Nani yango na ntango ya bobimi? Kotalelaka bato ebelebele, soki 2,5 million ya bato na ntango oyo, ezalaki kaka mibale oyo bazalaki na makasi, mpe bango balandaki nzela na Nzambe. Ebandeli Nzambe azalaki na 120, mais sasa ye mpe na suka. Boya, boya, bopusana na oyo ezali banzela mibale oyo bokoka koya. Nzela ezali komema na kufa, ezali monene, bato ebele baza kokende wana, kasi oyo ezali komema na bomoi ezali vraiment moke, mpe moke kaka nde ezali komona yango. Matthieu 23:13. Sasa ye mpe ya Molimo Santu ezali kosala na nguya nyonso mpe ezali kotuta mitema na biso. Bolongola oyo nyonso ezali biloko na mokili. Tika ete matoi na bino ekoka koyoka kaka eloba na Nzambe ezali koloba na bino na pole ya ntango oyo. Nkolo, opesa bango, tika ete miso na bango efungwama, bamona nkembo na Nzambe na ntango oyo na suka. Yo olobaki yango: "Oyo nyonso Tata apesi ngai bakoya epai na ngai, mpe ngai nakosekwisa bango na mokolo na suka." Nkolo, tala ete ebele mingi basosoli yango te. Nabondeli yo ete ozala na bango mpe elongo, bakoka kososola makambo oyo. Pesa bango lisusu na ntango oyo ete mangolu na bakoka kososola yango, ete yo ozali kati wana, ete yo ozali kosolola na bango na nzela ya liloba na yo. Mpe lelo osololi na biso na mongongo moko oyo eleki mayele ya bato, mpe opesi biso ndimbola. Merci Nkolo. Limbisa biso Nkolo, limbisa masumu na biso lokola nga mpe nazali liboso awa. Nkolo, nakobondela yo. Ezali poso moko ngai nalembaki mingi, mpe ngai namonaki ndenge nini Molimo ezali kofungola ngai makambo, ndenge nini motu moko oyo azali kopema lisusu te mpe miso na ye ezalaki ya kokanga, ndenge nini Nzambe azongisaki ye na bomoi, mpe lelo ye azali awa kati na biso, azali na bomoi. Nkolo molingami, ntango Polo akendaki na ntango na ye, akendaki na ndeko oyo elenge akweyaki na fenêtre na ye. Nkolo oyo yo opesaki bomoi, soki mondimi moto azangi kondima, aza kondima te, biso Nkolo tozali na kondima. Tika ete o makanisi ya milema na biso ete nyonso, Nkolo, ekoka kosangana kati na liloba na yo, eke nakoka kotelema na liloba na bato mpo nakende kokutana na bokonzi na Nzambe. Limbisa masumu na biso, pesala ete tozala baoyo ya yo kati na bokonzi na yo. Oyo nazwi libatisi na Nkolo azwa libatisi. Mai ezali malamu sango Nkolo. O Nkolo, bato ebele bandimi mpe bazwi libatisi. Tala ete ba mouchoir oyo nyonso tu yango epambolami na nkombo na Yesu, na ntina ete bamaladi bakoka kobikisama. Solo masanga na biso ezali molai, Nkolo, ntango epusami. Nkolo, biso tozali koyambela liloba na yo, Nkolo, mpona ete kokóma lisusu moko mopepe ekoya mpe bakasa ekokweya, mpe ntango tozali komona na ndenge nini na nzoto yango ezali kokokisama, mpe tozali koyeba ete yango ekomi ntango nini. Nkolo, sasibi nabondeli yo, lobela bango nyonso. Mpe elobi ete baoyo nyonso bandimaki bazwaki libatisi. Mpe mingi ntango mosusu bazali awa bandimaki mpe bango bazwaki libatisi te, bakoka koya, bamikitisa, bakoka kokufa na mokili mpo nete bakokaka kozindisama na Nkolo, mpo nde babima vraiment na bomoi ya bolamu na Nzambe. Tozongisi bango na ntina wana na nkombo na Yesu, amen.